Puissance bozotala tata na bino Jiparando, la fan du pays antibal bal na chambre. Eh, vraiment pena na yebisa bino na koyaka yaka. Nasalelaki bino émission ya kitoko ya makasi ya mboko, nasalelaki bino émission na yambaki na yambaki artiste na bino bina filet. Eh, Misia Fabregas bokotala ye kaka na émission ya Jiparando, aye pena na chaîne na bino Zibula Meso TV, Zibula Meso TV, Zibula bango. Eh, vraiment pena ya la reine omba nzamba ba mama la reine omba automatique nyonso aleki basi tout na Europe wana moto azokanga bango tout. Eh, vraiment pena bokolanda musicien na bino azotake makasi, musicien na bino azoyemba ndeti na film. Nayambaki pena musicien na bino abetaka pa Fabregas, nayambaki bina filet, bokomona ye kaka na émission. Vraiment pena nasengi mo cordon, cordon na biso aboka, nasengi pena cordon na biso eme kakakakakasaka sakanela pena image bana poto, bana Paris, bana Italie, bana nyonso Europe wana mobimba batala pena émission na bino banda ozela mingi ya di, eh, ya, ya, ya bina filet, bokomona kaka na Zibula Meso TV. Sakanela image cordon, sakanela yango bamona yango. Eh, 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 puissance Jiparando nde makambo antibal bal na chambre nga nde makambo. Eh, vraiment pena bana kini napesi bato tu balingaka émission Jiparando bambote na bino, nayebisa bino na koyaka yaka pa bina filet. Eh, moto ayela biso ba chant ya mystique. Eh, chant obeta mpe na ba leader mosusu. Lelo pena bokoyoka yoka bokosentir ke makambo ezalaka koto oyo. Mwasi na nga Gilles Valumande oyebi makambo yango nde ezalaka. Eh, papa na Soraya, eh, mobala blonde kitoko, papa na Darnela, Darnel. Napesi yo bambote esika ozali. Eh, vraiment honorable Charles Mayamba, honorable Charles Mayamba, yo nde okangi ntango wana. Eh, vraiment pena mbanga pena ya dire te mokonzi na nga colonel bienvenu ye nde asimbi ntango mobimba. Colonel bienvenu asisi kuluna na ntango artiste bino filoko okota na yo. Vraiment pena bana kini ba comprendre yo nde makambo. Artiste mboko oyo. Mbote artiste. Mbote Jiparando. Boni santé. Kitoko na ngola Nzambe. Boni santé ya groupe esika ozalaka. Kitoko Villa Nova le groupe du maître. Kitoko yo momonaka. Vraiment pena kozongisa na bana kini ba sentir pena na mwa makambo. Eh, ba sentir pena makambo. Ba comprendre pena ke yo nde ozalaka makambo. Zongisa na bana kini ata na mwa vocal moko boye. Ba comprendre ke ye wana nde bina filet makambo. Mana nga eza ya kobeta lisolo na moto tengwe o. Soki omoni ndenge nazolela okoyoka mawa Jojo e, e ngonda imene mwana ya mama longalanga basi lokola mosambi alongolaka motoki na mbunzu oh, oh. Yanga bolingo soki akei landa yango mbango ekozonga te na mopepe ekozonga te na mopepe mao ekozonga te na mopepe. Eh, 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 puissance Jiparando nde makambo na biso bino nga na yaka pa artiste azala makambo. Eh, bo sentir bino filet nde makambo. Bana kini bozwa temps. Eh, émission na bino yango Jiparando ayeli bino makambo eza pena na oyo ebimisaka ba artiste à danger. Lelo pena toye kotala bino filet chez ye. Na palais na ye. Bino filet lelo toye outa nanu wapi ba parcours na yo bana kini ba comprendre pour première fois Jiparando ayamba yo na émission Jiparando faut ba comprendre pena ke bina fila uta bo azonga bo ayebo esika komi boye outa na wapi. Ah merci na na, na, na question na profiter na pesa na famille Kitenge nyonso mbote eh namoni Henrique Kitenge na pesi mbote famille Kitenge mombe Vance Kitenge na pesi bango mbote bina fila uti na l'église après ayepa Tutu Kaluji ex-président na ngai na ye na Wenge Musica Maison Mère na sali test kuna bazwa ngai te oyebi bango mwa babeta papa bima babetelaka yango wana na la zamba napesi badepute na la zamba mbote wana baboyaka bandimaka nga te donc en fait nayebi te so na meme mabe to ndeni bazwaka nga te. Après na yo ya pa président Ferre nga aluka vie fort nomonaka boye yango mpe naozwa yango nake pa président Ferre kuna bazwa ngai. Après yoyebi kaka musique nde ekendaka wengeti biso tellement tondokoka 12 te nakoki te nazonga nanga pale lelo sikoyo Nzambe atie loboko na pa maestro Fabregas, le maître de la musique africaine, lui-même le maître Zegem. Bina file, ntango ye mpena Fabregas apesi yo chance wana, mais okuta ye mpe baningano misusu bayambaki yo nao na relation nini ntango okuta ye bango? En tout cas, bayambanga bien. Nakuta vie na ngai Thierry Migler, napesi ye mbote, ayambanga trop bien et bayambanga bien. Mais bina file, toyebi ke ntango bina file lelo tomona mpa Fabregas bapesi yo champ, obeti mpe champ ya makasi koleka. Mais bina file, toyebaka ke ntango tomoni bandeko no misusu balongwaki Villa Nova, yo mpo okendaka na bango ndeti kaka okendaka na bango. Ala po ta mo boye oye kozonga susu, Fabregas apesi yo champ, ezali no ndeni? Explique mpena bana kini kote wana bien, mpo bayebaka yango bien te. En tout cas, biso na Villa Nova kuna bakendaka te, kuna batrahisaka te. So otrahir, il faut ke libela. Biso olimbisaka batraître te. Donc soki nalai traître, me naa na Villa Nova te. Eza kaka bato nde banda okanisa. Bafrère wana balaki baanchike na biso, baclasse na biso, tondo ofanda na bango, tondo ozwa cours pa maître, pa maestro, mais tondo olia na bango, tondo oza ensemble. Donc eza normal. So nga nazalaka pire, yo so oyibi, bako calculer mpe nanga, mpo tozalaka no tout le temps, tozalaka no ensemble. Donc ezalaki bongo. En tout cas, nga depuis nazala na nalongwa te, na mpe nazwa likanisi ya longwa te. Donc eza kaka toalaki na bamasa, tondo ozala na bango trop. Ntango bango babule, mokili ebule nde bango babule, seke bina file mpe abule, nzoki ala bongo te. Parce que kotala maître apesi yo mpena champ, idée wana ya kosala champ wana, ozweli yango mpena mpa nani mpe ozwaki yango wapi? Vandeka yo mobule funa beta champ ekanga mpe ekangi, idée wana mpena? Papa telema, osala bikamwa kati na bomoi na ngai. Lisungi, kimia mpe na biko na ngai ekouta kaka epai na yo. Papa, kozela lisusu te. Ngai awa makasi nyonso esili, bapasi mpe minyoko eleki ye. Nandimi papa, yo nde longa na ngai, kondima na ngai, elikya na ngai nyonso epai na yo. Papa telema, sala bikamwa kati na bomoi ya ige. Lisungi, kimia mpe na biko na ngai ekouta kaka epai na yo. Papa, kozela lisusu te. Ngai awa makasi nyonso esili, bapasi mpe minyoko eleki. Nandimi papa, yo nde longa na nga. Ntango maestro esanga bino file, naopesa nzembo. Donc en fait, apesa biso album biso nyonso. Nga lokwa nayebike naza humain na makasi na nga mona okoka te, nayembeka nzembo Papa telema asala. Papa telemi asali. Apesi bamwana baba. Na début alaki facile te, bato bandoseka yango ave bima. Ah, fo nzembo, nzembo epola. Ah, nzembo nini wana mwana baba? Napesi mpe nanga drope nzambo mbote, andaloba nzembo nini yango wana mwana baba? E ya Nzambe ezalaka ya Nzambe. Nzambe alingaki esala boye tema daa, nabelelaki asala yango, asalaki. Me kotala mpe lelo bina filo outi oyemba nzembo ya Nzambe, nayebi ke ekamwisi biso fort. Biso toyebi bamisia bata bagrigri, mpo lelo mambo esimba, fo ozala makambo moto. Me ndeti kaka lelo pene oyembi nzembo ya Nzambe mobimba mpe kitoko, ah, elekeli biso fort. Osambelaka mpe? Me moto asambela aza mutu nyama. Toya bana Nzambe. Bavoix oyo toyembela oyo eza tosombaki yango te, eza don. Nzambe moto apesa biso don oyo. Donc faut remercier. Nyonso tomona lelo eza grâce ya Nzambe. Sans Nzambe, mobulu. Certes ke bato ya bagrigri mpe bazali, toboyi bango te, bango mpe bazala na bagrigri na bango. Biso mpe bato oyo Nzambe aosalela biso, faut tozalaka na confiance na Nzambe. Ntango obetaki champ wana, mpo tomonaki champ ezala osala nini bosepela na nga? Nalingi ye, analingi ye. Lisungi na nga ekouta na yo. Nga nalingi ye. Liloba mpe misala na yo nakosimba, nga nakotosa, nga natika te mopanga na nga. Nalingi, nalingi ye, nga nalingi ye. Nalinga Mesiya na motema ye na maba. mabanzo e nalike e akufela nga nalingi ye nga nalingi Yesu e. Oyebika neti ka oyebika neti ka bina file azo eh, azo mwa couverture kaka fo banzemba nzambe tout ça tout ça, mais makambo eza ebombami na nsima wana po tokomomona bapaster misusu ndeti kaka me ndeti kaka yo mpe bina file obombami na nsima ngai nalingi ye mpo ya nini? En tout cas, hein, baloba, on ne sert jamais deux maîtres à la fois. Hein? Nga biso toza to servir Nzambe. Musique ya musala, mais ba âme na biso, ba acte na biso faut réflecter que toi bana Nzambe. Toi bana Nzambe donc c'est ça on nakoloba yango na obatama te na nga nayebi kaka Nzambe. Bina file ntango obandaki ndule, ntango obandaki mpena ndule oyeti pa fa, est ce que mama na yo to mpe papa na yo apesaki yo chance mpena kekende beta? Biso nga nyokwama boye mpo na mambo ya musique na nyokwama, mes parents ne voulaient pas que je fasse la musique depuis tara ezala ozala na mafuta na yo mais elala ya libanda. Donc soki père amoni oyo akomopesa mo éclairage boye, sors de ma maison. Biloko ya matoi olata yango so obimi eya na poche, so ebimi otie, so okomozonga ndako olongoli. Père na biso alaki tellement logique, logique wana yango namona pa petit frère na nga Mardoché Cruz, hein? Tellement logique. Donc nga balinga te vraiment nasala musique, bapesi yanga naoyeba ntango na yo ozwa diplôme d'état na nga, naozwa diplôme na nga 2007, 2007 2008 fai namata université. Nga na bi non, nga fo ina père na biso asinga yo si omona papa abi yo si omona musicien ni asisa na ina batie na gouvernement basisa na ina naboyi kobwaka moko. Donc ezalaki facile te, mais lokola eza don Nzambe nale mpe na bato banda soutenir ngai. Frère na nga Arnaud azwanga pendant 8 ans, nafanda epa na ye. Frère na nga Arnaud Wambi, napesi bambote ebele. 8 ans nafanda epa na ye mpo kaka nasala musique, mpo na parle na bapère ya ndo asimba su te. Donc c'était comme ça. Ntango otalaka siko masa na yo, toke mpena masa no lelo akoma président, boza boanda obeta na ye tout ça tout ça, boala ye mpena pa maître bino tu ndenge yo olobai, ndenge yo olobi, lelo akoma mpena président, esalako ndenge nini? Masa na nga nani? Masa na yo Ibrator. Ah, wana vieux, wana mokolo wana masa na nga te. Ntango otalaka ndenge alongwa mpena lelo akoma président. Bamasa na ngai ba Giscard Zanoti, babebe Buchu, bamaterasi 6 étoiles wana na bamasa na ngai. Amona ndule mpe boyebaki oyo vieux oyo petit. Bachef na biso acoustique 10 a match wana na bamaster na ngai, mais Ibrator ndo olobi moya na mokolo wana na vieux, donc wana yaya. Vieux ngo yo ozolobela wana ndenge akotiola to na ndenge mpena ta normal? Wana mpena vieux etaka na longoli chapeau wana mokolo yo okomise masa na nga osa faute yo lingaka ndofara wana ka ve asala nini, olobi nini, asala nini? Ntango alongwe asali mpena orchestre na ye, asali groupe na ye, ye nde président mpe ake abeti ezosimba esala bino etake bino boalaki mpena wana ve na yo bobetana esika moko, mais soki ntango ake abeti esimbi, esala bino ndenge? En tout cas soki ezosimba esala biso bien, ya fierté na biso, ya fierté na biso ke l'un de notre asali mpe eloko esimba. Mais soki esimba te eza soni na biso. Nayebi te so comprendre yo obika asali eloko esimba yango abi soki ezosimba, so Ibrator abeta musique ya bien ezosimba, ya fierté na biso na maestro Fabrigas po aza frère na biso, mwana maestro Fabrigas neti biso. Soki mpe esimba te eza soni na biso kaka. Mais lelo kaka yo ye oyekuta baninga na Villa Nova, mais tocomprendre te, okomi na badekar yo makambo ekompa na yo baomobenga yo boss, osali nini mpo maître mpena fa benga yo boss tout ça, full boss boye boye boye? Ah, osali nini mpena mpo lelo fa benga mpena full boss? Nanyani bwalelanga enga nyongo moto te, nalapi Nzambe nalongola zemi te, pasi boye nga papa na mira soni na baninga oyo nde tokola yanga. Naloba nini ye, naloba nini ya ngai moziki ya mama nayoki soni, naloba nini ya mindule ekendaka nsango lelo oyo nazuka wapi ye lokumu ya famille natomboli yanga oh, mawa nzaba yokatamalanga nga. Nakuta te, nakuta mpena bato ebele te na Villa Nova, ebele mpena bakutanga na mona koya bamaster ebele. Oh. Eh, nakuta nga bato nakuta bato nakuta na ville ano à part bainstrumentiste na biso eh, bato nakuta bakoyaka ba 2 to 3. Ndeti nani nani? Nga nakuta Thierry Migler. Ibrator. Nakuta Ibrator. Acoustique. Te, acoustique akutanga chef na biso, akuta ngai. Donc bato anga akuta bango wana, nakuta Thierry Migler na Ibrator. Na bato ya nsima nakuta Ndato Bas, nakuta bato ya nsima nze Ndato kaka, nakutaka Ndato Bas e nabosani, nakuta mpe Giscard Zanoti, le plus beau du groupe. Nakuta mpe na bachanteur. Après bamaster mosusu bango tu namona nde baoya. Mais nde tika mpe chan na yo ezalaki na oyo ata mokie, nde tika ezoyoka na susu te, oza te na jeu. Problème eya te, histoire bachange yango te. Soki ezaki eyokana su te, mais bato bayebi quand même ke eyokanaki, bayebi quand même ke Villa Nova na nde moko boye esalaka album, banzembo na bango ebetaka. Soki yango eyokanaki, eyokana su te, boni boni mpo na bato basala? Omona mutu moko asala ye mo 15 to 12, ata moko eyokana te. Ngai so eyokani, esili, eza problème te. Eza lokola nde nalati boye bilamba, olobi ekobeba, mais oyo oyebaka jour mo bina fila alata bien, parce que oboni mpo na moto nanu alata bien te maa na bilamba. Mais kotala mpe lelo Gilles Valumande, papa na Soraya bi. Olati bien, mais oya olala. Donc yo olati bien na mbetu, bato bayeba nene olamuka ntongo bevenda. Dajo Ngwaila, mokonzi ya Njili, talaka makambo bina fila azosala. Ya Roger, ya Roger Manga, talaka makambo bina fila azosala awa, eh? Gilles Valumande, Master Denzu Star, motema jeep, makambo bina file. Toke pena, tozongi, oye obeti chant, mais chant ngo obeti ondire nzele moko boye, banga babotola yo ye, tout ça, tout ça, tout ça, eh? Bamakanisi nini oyaki nango mpena wana? Tomoni mpena neti kaka ke oyebisi mpena bato ke chéri, ntango nga naza na yo, bato baota, mais ntango nga na opesa mokongo bato, elingi oloba noni? Explique mpena bana kini kote wana bien, bayeba yango te. Na ngai na te ya bacouple, faut tozala na confiance. Ntango tozali, mobali azala na confiance ya mwasi, mwasi azala na confiance ya mobali. Ebele balinga bina file mpe lelo bina file mpe bakoma olinge e Nzambe jo moko bien te boye, mais bakoma mpe olinge. Jo moko bien aza na makambo. Mais sikoyo bakoma olinge mpo akomi bina file. So bazongisi ngai 6 ans avant, omonaka ya bato baolinga nga te, nazwa mpe bamaster na bamaster misusu ya sika bazala te. Donc eza juste ya baconseil kaka topesa na vie. Moto mosusu aolingi mpo oza Jeep Arando, mpo amonako na chaîne na bino na Couleur TV. So olongwa na Couleur TV, okeya mosusu na chaîne mosusu, omona pouvoir ebele mpe balinga baya Couleur TV mpo kaka bamonako. Soki olongo, oyeba atiki na ye. Donc nanga nayesa bato ke ndenge naza boye, naza bina file nga na baspécialité na nga, nga na badéfaut na nga na baqualité na nga. Mwasi na nga akolinga nga na badéfaut na nga na baqualité na nga wana. Yo kokanisa te so oza patron, faut obotola nga mwasi mpo yo oleki nga na la non. Donc ngai pauvre na mpe na droit ya kozala na foyer na nga, nga na droit kozala na bamaster na nga, nga na droit kozala na bacar na ngai. Yo mpe patron oza na droit kozala na yo na niveau na yo. Ngai na envie ya yo te, yo mpe koenvie ya nga te. Bebe, koboya nga nanu te, kolelisa nga nanu te, kokima nga nanu te. Bebe, lelo bazopusana pene mpo bayoki ke nga napusani pene na yo. Lobelaki nga epesi yo mokoko kaka, bango bakoseka bolando mpo balelisa ngai. Bamabala ebele ekufa na bamakambo oyo. Omona mwasi azalaka na mobali na ye, bazalaka na mwa difran, baliaka yango. Mwasi alandi influence ya motu moko boye, na mosusu moto wana ayaki kaka abima na yo mpo aza na compte à rendre na mobali na yo. Apo obima na atiki yo, ntango yo oluka ozonga boye, libala eda ye. Yango wana ngai na interpelle bato, tokeba na mambo ya bainfluence. Mpo ozala chanteur, oyebi makambo na oyebi makambo te, bocomprendre yango na ndeni bino bato boyebi makambo? Voilà la bonne question. Bandela wana. Te, mais obetaka mbamona. Ah, po obini mpo ozala nayoki nde bien. Oyoki bien, olindela bandela, mais baquestion eza ya nga, baréponse eza ya yo. Towana deux concept ya bachanteur. Ya chanteur mosusu asala banzembo ya bien, mayebi oyemba te. Ya na bachanteur mosusu aa na banzembo ya bien te, aa mpe na voix mpe ya bien te. Ya bongo neti nani oyo oyebi? Ya bongo mpe neti bachanteur ebele oyo bakoma baanimateur. Donc ye mwa moyemelaka e mosala oyembo eza ya nga te, natika nadiembela na nga koto, nakoma nanga animateur, nasota sota na nga. Ya bino mpe, ya bino mpe leader na bino akomaki mpe animateur, abwakabwaka mpe. Yango nalo approuvaki nanu ebeteli ndeke esanisaka depuis wana bato ebele banguluma. Na ndenge ya musique anguluma maestro de abetaka deja ebeteli nde bagrand nyonso na noyebi soki babwaka quadra coraman abwaka bouro mpela abwaka Robinho mpe abwaka ve na biso dicap la merveille abwaka. Robinho mpe abwaki. Comprendre sikoyo. Robinho mpe abwaki. Abeta na masolo bato bayembaka bachanteur yo. Robinho mpe aza chanteur. Nazobeta masolo bato bayembaka. Président Robinho Mundibu mpe aza chanteur. Aza chanteur na motu amoni ke yo naloba boye, aza chanteur na motu oyo amoni ke aza chanteur. Neti ngai, moto aleki ngai na oyemba te. Ngai nayebi ke boyemba te. Yo président Robinho eboyemba te. Yo oyebi te ke aleki bina file na oyemba te. Mpo na nini bolika bokomisa biso bempoli? Bana kini te ya nango vérité, sauf ke bato bakotala biso ya mosusu bakokomprendre yango bien te. Mais motu ayebi mama musique ayebi ke bina file ayebi oyemba, ayebi mpe na droit ya kopona bato oyo bayebi oyemba na baoyo bayebi oyemba te. Sala nga na fandaka boye mpena pouvoir oyo bina file. Pardon pena, pardon bina file, artiste, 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 topesi yo mpena pouvoir oyo, topesi yo mpena ponelanga 4 personnes oyo omonaka ke bayebi oyemba. Na génération nini? Na génération bafa. Bafa nde banani? Président Fabrigaz. Olobaka boye, obi elo esepelisi nga. Obengi maestro Fabrigaz président, me bato mosusu obengi nga na komona ya bale. Donc yo moko ozo comprendre ke qui est qui. Sikoyo tema mosala eleki makasi, bato mosusu balingaka babene na génération na bango, omonaka baya bavie, mais babeni na ye mpo bulo eleki makasi. Ti nani aza vieux? Oyo eza jiparando, atobukaka lokuta te, ande vérité nde vérité. Nani aza vieux? Maestro Fabregas na génération na bango aza ye moko, après frère na ye Déplique sili. Nga nayebaka baza maestro fa maître, baza président Robinho Mundibu, baza Déplique. Ya na biso ke nga naloba no mambo nga nayebi. Tala, totya nzungu na nzungu na mofinuku nango, totya eloko na eloko na place nango. Bina file, bapesi bino mpena komba cage. Bon, natie yo lokola yo olingi jiparando atya aluka ndenge ya guerre, batie yo komba cage, yo na président Robinho Mundibu. Babi mwana ya président Fabrigaz andimaki nga te. Ngai président Robinho Mundibu na ye komba cage na bina file, yo kobunda pena. Aya te, ye monana ayebi ko aya te, aya te. Tosala na biso émission, tolonga na batrempe oyo. Makambo oyo esa bien te, bato baotala biso bacomprendre nga bien te, bacomprendre biso bien te. Tosala émission ya bina file auti Angola, bangolais bapesi ye micro d'or, donc bareconnaître voix ya bina file na mokili. Donc mosala nga naka na Kine, nga naka na Congo, namona baimage, bato babetaka baconcert na Angola, angolais maoyemba bebe koboyanga nanu te. Donc bangolais bakoki te, babi te jo oyo amérité e nabimi nzembo na ngai ma meilleure chanson de l'année na mboka oyo. Yo oyebi nazwela yango diplôme na ngai ya mérite na mboka banani, na mboka banani, na mboka bakofi Olomide. Nakomi niveau moko na bango te, mais na mboka na bango tose voile baphase te. Makambo mosusu tolinga oloba trop te, mpo so olobi ekoma ye bakomi boye. Mais lelo bina file bato bayebi ke jo moko boye batanga na bango, bato tu bakotanga so basilisi so bali bakanga baclôture, bayebake maestro Fabrigas asala star moko boye komone bina file azali. Donc yo oyeka mbala moko banani oyo, banani baacoustique baza, bacheri migler baza, mais yo oyeka mbamo maestro asali star moko bina file. Naza nde naza boye na villageois, so naloba mambo na nga ya lokola naloba mambo ya villageois tout. Biso ozala na bokabwani te. Nde naloba boye, mokolo okutana na acoustique chef na biso, aloba mpe kaka boye. Nga na villageois te, donc nde ntango naloba maestro asali, ndenge asali nga, ndenge asali baacoustique, ndenge asali ba Joel Sente, ndenge asali bakenia na mbonda motema mwana moto o oh, efongoli bizipeli nojije pa elodi eh, kokamwa te roro, viens dans mes bras, oh, viens dans mes bras. À part Papa Wemba, mokolo nini oyo omona penake esepelisaka yo? Mokolo wana soki azoyemba, esika ozalaka esalaka yo bien, oyo kobeta mpe eloko na ye ya bana kini bacomprendre. Namoni lokola ndoto, maswa matiki libongo. Natuni mpe na bandeko na ngai, bayebisi nga otiki kini malebo. Natombola loboko mpe nalakisa elamba. Nga pesa mwasi na bana ah, mbote. Antibal bal na chambre donc nga nde na boye Afrique eza ya nga mutu to akoya o ngai nde nini oza eloko te nga nde makambo donc Afrique eza ya Jeep Rando eh o journaliste aza kuna apemisi bino bwa bana ba bebe. Bonne nuit. Artiste. Naye pena pa na yo poza muta makambo. Tala tala pena na génération na bino boyembaka na ba orchestre bato. Musicien nini omona pena ke soki ayo pompe pe abangisaka yo. Vote singa Jessica Chilane eh, kolela na ngai kolela na ngai Jenny Atula très bon chanteur euh, so natali susu euh, euh, natali susu na baorchestre chef d'orchestre ya, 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 ya pomba déplique euh, kombo na ye ekima ngai masana ayembaka euh, ya moto longola ngai yo akotisa ngai yo akotisa ngai ya lelelelele moto alongwa na libenga ayemba mpe kitoko e euh, masa mosusu ayemba junior nonda ayembaka pa ayemba na f victime pa président fale ayemba ayemba bamasta bazo kimanga po ete molongo oyo etasiete bisengo na bango oyo bo Naza na orphelinat ya motema na yo ba docteur ya l'amour bazo dongola dongola ngai kaka yo nde okoki ko adopter mon bebe sentiment na nga et wana après euh, masa na nga mosusu komone euh, masa na nga mosusu Jenny ayemba pa président Ferre Gola napesi ye mbote ye pa ayembaka très bien chant nini ayemba mwa vocal en tout cas euh, ah, ekimi nga mwa moke ekimi nga vraiment pena koto babi eh, Gilles Valumanda bi Gilles Valumanda bi longolela nga kaka eloko Ibrator atika pena contre maître Ibrator atika na Villa Nova longolela nga ngo na Villa Nova yazala te wana eza baspectacle mona baconcert ya misu mikolo kaka bakota bana mike bakotaka te wana baspectacle mokolo akocomprendre babilo mosusu okotala otiki mwana otala tv ye moko amonaka boye papa mwana zombi abimi mwana okokima donc yo moko ozoboma promotion na yo moye bana bata yo tala ndeti nzembo lokola mwana ba bazali kaka na bana mike batala yango oyebi ta mopepe nde ezalaka pembe pembe mais so fabrigas linete ya pembe bilamba pembe meta pembe na bana mike bayoka elengi ya kotala mwana nini akotelecharge zombi na telefone na ye seke fa mwana misala mabe bina file eza na mutu nini oyo omona mpenake atya soki zombi soki oyebi ke ekamusi nga namoni yo kaka na yo mutu atya bazombi tusa tusa nani susu bina file banda tobanda mamba bandule no tomona mambo te no te na naloba boye yo naloba ke nga fo soki mutu moko boye obengisa ye ngai ne toyemba yo naloba ke ye ana niveau na ngai te ana na mamba oyemba ana niveau na ngai te ke donc ye so obengi ye ke boyemba na bina file oya te so obengi ye nde ke nde nini koma porte parole ya ya artiste moko lisusu na Congo wana awelela seseka neni koma porte parole ya artiste moko su na Congo omona awelela mbangu wana cope na ye na so eseke yaka tosala film ya bazombi oya mpo atya baminu banini de ya na deux fonctions aza zombi atyaka baminu aza su porte parole ya ya artiste moko monene ya Congo ya mboka na biso nani porte parole na ye Kombo nani? Yo talaka ba émission omonake alobaka 2% makambo na ye 98% ya orchestre bato ya bamasa na nga moko boye ye ala de cop cop na yango wana kosote kobotola baanimateur ne bacri okomisa ya ye mpo ye nzembo eza te na kokoma zombi na kozala porte parole ya artiste mosusu ya mboka na biso kaka ya monene bongo ye cop na yango wana me mama oyemba koyebisa yango te mpo asala yango te ya niveau ya mamune te ya niveau ne te ayembayemba trop ayemba banzembo ebele wana yo moto oyoka artiste oyo ozoloba wana ayemba banzembo ebele nayebi te wana yo moto oyoka yango vraiment lelo tokomoke pena na suka animateur basilika na mboko mpo na ye ndeti banani bazobinisa mboka kombaneke Banimateur bakoki kolapide nde nini oyo okoti na kopa bato yo olobaki yo yo chanteur président na bino mpe akota na kopa bato mpo abwaka nazoloba bato oyo tu babwaka wana oyo ozoloba wana bayemba nano ava babwaka baprouva yo oyembi nini oyemba nini vraiment mpena tokomokende na suka bina file talela biso mpena bachanteur tout ya mboko totie mpena tout Nani abangisaka yo? Eh, Nani pena oyo bangaka oyo pena aleki yo, aleki yo. Oyo obangaka te mais oyo aleki yo na génération na bino. Na génération na biso bato tu baleki nga. Nga leki na mutu te na génération na biso bato tu baleki nga même na génération ba vieux. Bato baleki nga ba osko ba bangisa nga ba vieux na biso ba ba nakoti sika ku pe nazwi eyano te. Nazala vie na nga nini na problème lelo. Vraiment pena mokonzi na nga charge. Mosikuka bongologie yo ndo pie nga charge oyo bakoka te. Ba bana ba bebe bonne nuit. Eh Afrique eza ya nga. Nayebisaki bango ti. Bina filet. Tokomoke pena na suka eh mwa numéro ya téléphone bambote na yo à part ça osalela Jiparando napesi colonel bienvenu na changu wana moto aclotire changu mobimba asisi kuluna napesi mpe na honorable Charles Mayamba yo nde makambo eh? na ye mpe na koto dajo ngwaila mokonzi ya njili nani lisusu akoloba eh? napesi mpe na Aminata Limaya Aminata Limaya mwasi ya pembe nasukisi na nasukisaka boye te bina fila asukisa pardon napesi mbote na ingénieur Rodrigue Molondo napesi mbote na Belinda motema Patrick eh, eh, Shada Tsakala mama na Allegri napesi ye mbote e napesi mbote na Henrique Kitenge napesi mbote na bamasalanga tu ya Lemba nalela bino trop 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 trop. Denzu Star. Kinshasa.